Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kopesa bino bansango nde mosala ya Kin Live ya mikolo nyonso boye malamba papa mama bana ya Kinshasa. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebi na kofungola 5e édition ya forum makutano wapi ba invité de marque bakonzi ya bikolo ya Afrika bakoparticiper. Gouvernement Sylvestre Ilunga esili kozala investi vendredi 6 septembre oyo sima ya bondimami ya programme ya gouvernement na majorité ya ba députés nationaux. Ba Congolais baebi na kotelemela bizeli ya xénophobie ekosalama na Afrique du Sud. Siti neselemi liboso ya ambassade ya Afrique du Sud na Gombe. Nangambu ya président ya MDECO Gabriel Mokia asengi ba sanction internationale na Afrique du Sud. Simako contrôleur ville ya Kinshasa ekolo Congo démocratique Afrika pe mokili toaka liboso na bino pona kotalisa maso tokutana kinango ignorance ya la terre moko na moko ayeba bokobe masolo nde tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live magazine proche du Kinois. Kin Live la vie à Kin. Kinshasa mbote na bino ba papa mama bana kini ya propre mbote pe matondo akolanda bansango na nzela Kin Live édition lelo ekofungwama na bilili oyo. Na Pullman Hotel nde mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebi na kofungola misala to 5e édition ya makutano likita ya ba homme d'affaires oyo kolengelama na bokasi ya ekolo Congo démocratique na mbala oyo ba invité ya marque ezali bakonzi ya bikolo ya Afrika bako participer na mikolo mibale ya milulu oyo efungwami vendredi 6 septembre 2019. Kin Live magazine proche du Kinois. Kin Live la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli gouvernement Sylvestre Ilunga ebi na kozala investi na ba députés nationaux sima ya bondimami ya programme na ye na majorité ya ba députés topé 375 députés. Est investi le gouvernement du Premier ministre Ilunga Ilukamba Sylvestre. Les membres composant l'Assemblée nationale se sont prononcés favorablement par 375 voix pour et aucun contre sur 379 membres ayant pris part au vote. Vu la nécessité et l'urgence, adopte la motion dont la teneur suit est approuvé à plus de la majorité absolue des députés nationaux. Le programme du gouvernement du Premier ministre Ilunga Ilukamba Sylvestre. Kin Live magazine proche du Kinois. Kin Live la vie à Kin. Ba député ya opposition baebi na ko participer te na investiture ya gouvernement Sylvestre Ilunga ado ndombasi moko ya ba député alamuka ayebi kotalisa ete ezali pona kotrahir population te. Mikolo mibale sima na ye kotalisa programme discours Premier ministre Sylvestre Ilunga zongi vendredi 6 septembre na Assemblée nationale pona koyanula na mituna ya balobeli ya bana RDC. Kasi plénière oyo esalami kozanga ba député ya opposition oyo bazali kofunda bureau ya Assemblée nationale ya kopesa bango programme oyo ekokani te na oyo Premier ministre atalisaki elobi honorable Ados Ndombasi. Le 31 août na Assemblée nationale babengisa biso tozwa programme ya gouvernement. Bapesa biso 16 feuilles. Premier ministre aye na Assemblée nationale atangi programme mususu. Tosali motion. Biso bata opposition tosali motion. Tosengi na président de l'Assemblée nationale bapesa biso 48 heures. Totanga mukana na malamu, totanga programme wana malamu. Et puis tozonga na ba suggestion na biso pour programme ezala makasi. Mais malheureusement, FCC na cache ba boyi. Balobi que non,
tout ça la makamanga ya mukolo wana yango moni opposition to bimaki na kata salle ezali normal te. Nous devons respecter le Congo maman nangai. Congo oyo ezali 2 345 000 km². C'est plus de 80 millions d'habitants. Il faut faire les choses au sérieux. Mais même dans le discours programme au Premier ministre Assali, est-ce que vous voyez que le chronogramme est athée, calendrier est athée, budget est athée? Vous faut comprendre réellement maman que Mboko ezali vraiment mafia. Ça la maman sur na flou. Pour batoba yibara mbongo na kata mboko ezali normal. Je préfère politique à chaise vide que de participer à la trahison du peuple congolais. Je ne peux pas trahir le peuple congolais. Et Sengeli Boyeba été attaque aux zanga ya ba député à opposition na plénière ya vendredi 6 septembre 2019. Programme ya gouvernement Ilunga Ilukamba endimami na majorité parlementaire. Tolobi Tibokoyoka. 375 oui. Et il n'y a eu que 4 abstentions. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Communauté internationale, les Bengami a sanctionné Afrique du Sud pour l'andisama bizali ya xénophobie au bazali konyokola. Ba yi Afrika ya bikoro mususu kuna na mboka na bango. Maloba ya président ya MDCO Gabriel Mokia Mandembo ope abengi mbula matali ekolo ya kufungula misu na likambo oyo. Bizaleli mabe ya konyokola bana ya Afrika ya bikolo mosusu to xénophobie ezali kosalama na Afrique du Sud, bakonzi ya RDC pe communauté internationale basengeli kozwa mikano ya makasi contre mboka ya Cyril Ramaphosa elobi Gabriel Mokia Mandembo président ya MDCO. Afrique du Sud ezui mokano moko ya mabe kotinda ba population na nzela kobomaka baninga kotumba bango wana za manante. Il faut l'autorité n'a pas fait la mission parce que mon toisa boyo que sans se tomber sans il y a cause à la moto et sili aza nyamate ata nyama comme na nyama ole kato yo zana besoin ko lia ete ozo ka ko boma yebo Afrique du Sud ça ni mabe il faut qu'on condamne Afrique du Sud il faut communauté internationale tout va condamner yé. So, il faut qu'on permette l'ambassade de Konaté, il faut qu'on ferme. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Baimboka Congo démocratique baibi na kosala sit-in liboso ya ambassade d'Afrique du Sud na Gombe kaka pona ko boye ya bizeli ya xénophobie o ezali kosilisa lokumu ya bana Congo démocratique ezala ya ba africain mosusu. Na sit-in balengeli vendredi 6 septembre oyo liboso ya ambassade ya Afrique du Sud na commune ya Gombende bana ya RDC batelemeli bizaleli ya xénophobie ezali kosalama na Johannesburg na Afrique du Sud. Ba étudiants, ba mouvement citoyen pe bana RDC babika na Afrique du Sud basengi l'état amikotisa pamba te maimazali kosalama kuna ezali malamu te. Pourquoi on doit continuer na genre comportement? Sont-ils spéciaux en Afrique? Ah ba l'équipe batu nyonso ou comment? Toriko konima le susute eloko o esalama na Congo Brazzaville ba mama ba congolais bêtement ba viola ba mama na biso ba viola ba neko na biso pareil na eloko salama kana Angola ba viola biso. Donc aujourd'hui ba koma ko boma biso ka si facilement tokondima yango susute. Mais façon ba sud africain ba maltraiter biso c'est comme si autorité na biso ba sala raté. Yango na biso to yaki ko réclamer respect mutuel ezala entre biso na ba Afrique na ba sud africain. Ba sud africain ba respecter biso. Ba pesa biso respect lokola biso to pesa ka bango. Yango na biso to yaki awa. La plupart des victimes là, ce sont les gens, nos frères au bazar qui évoluent dans le secteur informel, le business là. Ils n'ont même pas eu le crédit de l'État. Et pourtant, ce qui total l'histoire, notre pays a contribué pour la libération de Bokawana. Ça, nous devons les rappeler cela. Quand Mandela a été libéré, je me rappelle que le feu maréchal Mobutu Ayamba qui est na Goma, ils ont eu même l'argent. Il y a même les nôtres qui ont perdu leur vie là-bas. Mais aujourd'hui, voilà comment nous payons à monnaie de change et que le pouvoir est derrière ça. Nous devons manifester pour l'acceptation que non et le Kwana il faut stopper. Et Salami en 2012, en 2014, en 2015, en 2017, même en 2018 récemment, avant Nayabo, je me rappelle bien, dans une ville, la province à Pumalanga, à Witbank, Toriska Liwakuna, on en a vu à Cape Town, on en a vu à Johannesburg. Mais on en est ras-le-bol, Tolembi, Bassid africain. Voilà pourquoi le lot au moni marche initiative pour dénoncer
les comportements ya ba sud-africains, comportement ya mabe ya koboma bandeko na bango ba noir. Esengeli boyeba ete sitini oyo ezalaki empêché na la polisi wapi babwakaki ba gaz lacrymogène mpona kopanza ba manifestants. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Baye kolito bana kelasi bavandi na quartier Mbanza Lemba na commune ya Lemba baebi na kozwa ba fourniture scolaire dont ya ONG Axe belgo-congolais oyo ekambamaka na ndeko Omer Mubika Ichabola o azali bongo congolais ya diaspora bikaka na mboka Belgique. Congo ya lobi ekosimbama na bilenge ya lelo na yango esengeli kopesa bango encadrement ya malonga po bazala bato na bwanya pe mayele kolandaka bitambe ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo o apesi ndingisa malakisito etelo epesama ya ofele ONG Axe belgo-congolais aibi na kosunga na rentrée scolaire 2019-2020 oyo ba orphelin pe ba déminu ya quartier Mbanza Lemba na kopesaka bango ba fourniture scolaire ba bic ba cahier ba crayon ba latte ba sac pe biloko ya ndenge na ndenge epesamaki na 100 bana mokoka lolenge ya kopesa bango makoki ya kotanga lokola bana nyonso elobaki Jemima Ilunga. Toye kopesa mokonzi ya mboka d'abord merci pour na likanisi oyo azwi ya kotangisa bana biso ofele. Voilà pourquoi biso ONG Axe belgo-congolais oyo ekambami na président Omer Mubika Ichabola ye pa lobi toujours na sima ya mokonzi ya mboka biso pe na makasi na biso toye kobakisa mwa bakaye mwa balate mwa basak mpona kokomplete idée ya mokonzi ya mboka mpona avenir lobi ya bana na Kongo na biso. Esengo mpona baboti pe bana oyo bazwi don ya Axe belgo-congolais pe bapesi matondi. Axe belgo-congolais ezopesa bana biloko ya rentrée scolaire tala mboka ekoma na pasi me talaka mutu ase décidé akende kosunga bana oyo bazangi bamoyen senga azala plus soutenu po tika azali kosunga taso bato aboyi bazali mibale misato mine yebake mboka ekende liboso. Initiative eza bien akoba nango po eza baparent mosusu ta mosusu asombaki uniforme kaye ezalaki te ta mosusu asombaki kaye sak ezalaki te po bapesi so sak bapesi so bakaye mpe na babike esungi biso. Nasengi na gouvernement atala ONG oyo po asali likambo ya malamu. Esengeli boyeba ete milulu ya bokabelo biloko ya kelasi oyo esalemi na siège ya ONG Axe belgo-congolais ezwami na quartier Mbanza Lemba na commune ya Lemba. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbula Matadi abengami ya kobongisa Institut Yolo na commune ya Kalamu pamba te batu ya mobulu bakoma komela makaya pe kosala makambo ya ndenge na ndenge. Etongama uta 1954 yambo ya lipanda ekolo Congo démocratique na ba Belge Institut Yolo na commune ya Kalamu ebibi makasi koleka nzoka ebimisa bakonzi pe batu ya ndenge na ndenge batu ya tirko beba ba tableau ya malonga ezalite bakelasi mosusu kutu ezanga baba pupitre ba toilette koloba te balakisi ya etelo oyo basengi bakonzi bapesa maboko. Je demande au gouvernement de venir réhabiliter l'école, surtout les installations et quelques classes et la clôture aussi. Nous avons écrit, pas de réponse. Clôture et Bukana, Institut Yolo et Bongwana et Sika ya bato ya mobulu pe bamelilikaya bizali o elongo banite na esika bana bazali kolanda malakisi. Comme il n'y a pas de clôture, nous recevons beaucoup de brigands, des jeunes gens du quartier qui viennent nous embêter, qui viennent fumer, faire des sports. Alors nous demandons aussi au bourgmestre d'interdire les groupes de sport dans les écoles publiques. Local Institut Mokengeli na Lemba, Mbula Matadi école Congo démocratique abengami ya kobongisa habité lo nyonso ya l'État po bana bayekola na ba condition ya malamu pambate lolenge Institut Yolo ekomi attaque kelasi ofele baboti bakozala na esengo ya kotinda bana te. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.
Super Optique bengi bana ya Kinshasa ya Congo Brazzaville pe nzinga nzinga ya kosungama na etali bokono ya misu pe baibi na komema na cadre ya ba innovation ba vert ba bengi Blue Block. Kobikisa bokono ya misu na pete nyonso ekomi possible na ingumba mokonzi Kinshasa na nzela ya Super Optique clinique ophtalmologique ya Malonga oyo ezali na mission ya kopesa population congolaise soin ya qualité ndenge kaka ezalaka na mikili ya poto. Talatina baye na ba matériel ya technologie ya sika po bana ya Kinshasa pe RDC nyonso bazwa lobiko na ba maladie ya misu lokola bazali na mboka Suisse, Afrique du Sud, tope Inde pambate awa nyonso ezali. Super Optique amemeli bino yango awa na Kinshasa pona kusunga peuple congolais nyonso oyo aza touché na problème ya misu. Et tolingi pour profiter na dépistage oyo tozali kosala avec 8500 francs congolais ya pamba. Bako consulter yo na ba pareil oyo ya sika oyo yo ezala bana bilenge mikolo pe bampaka a prise en charge ezali ya qualité bana kelasi oyo babandelaka mbala na mbala pona pasi ya komona Super Optique apesi opportunité ya kobikisa misu na bango ba lunettes ya ba qualité nyonso na prix ya muke nyonso ya ba monture oyo bokoluka ba verre ya ba traitement nyonso oyo bokoki kozwa na mikili ya poto. Awa Super Optique amemeli bino yango et puis mutu nyonso akosomba ba lunettes ya progressif Super Optique abakiseli deuxième lunette ya ofele mokonzi ya innovation na ingumba mokonzi Kinshasa Super Optique akotisi gamme ya sika ya ba verre ba bengi Blue Block oyo ezali ko protéger misu contre ba rayon UV et le bus spécialiste ya clinique ophtalmologique moderne Super Optique. Nouvelle gamme ya ba verre et ça la nouvelle technologie, ils ont protégé Misso contre les rayons UV, contre les rayons solaires, ils ont dérangé contre les Misso, phare de voitures, on nous a mis lumière, ils dérangent Misso. Vers Blue Block et pour trouver solution pour nos Misso. Malo passe na Misso, ils ont les sous pour na Blue Block, ils ont déjà na terrain. Beaucoup de temps nulle part, beaucoup de temps quand Super Optique. Super Optique, ils ont mis le numéro 2424 avenue Colonel Ebea. Mosikate na armée du Sali à Gombe. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Super Atlantis c'est si bana ya Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Angola, pe Afrique du Sud. Makoki ya kozwa visa ya États-Unis d'Amérique na pete na pré-enregistrement ya développé. Ahora já chegou, it's time, il est temps, ngonga ekoki ntango ifweni po yo pe ozwa visa ya États-Unis d'Amérique na pete. Konkolo masolo, Cyber Atlantis International efungoli ba porte ya ba bureau na ye nyonso à travers le monde pour na pré-enregistrement ya développerie 2019 kobanda le 1er septembre kino le 3 octobre Atlantis International ya Kinshasa ya Kolwezi ya Brazzaville ya Luanda na Angola pe na Afrique du Sud na Cape Town pe Durban ezali kozela yo papa mama ndeko mwasi pe mobali bozala en couple singleton to libota Atlantis International ebongiseli bino ba condition o endimama na KCC pour chance na yo ya kokende boka ya Donald Trump et kakolama te. Adresse ya Atlantis International Kinshasa, 7e rue Lumete en face ya Clinique Mondeko, avenue de la Libération ex-24 novembre en face ya Académie de Beaux-Arts, pena boulevard du 30 juin à complexe Monanteba en face ya PSR. Atlantis Brazzaville, ezwami na 26 rue Ngokabe Sopoji, référence hôpital sino congolais, pena Potopoto na rue Banza 81. Na 700 gagnants par année, yambala oyo Atlantis International a pesio passe en or ya kokende États-Unis d'Amérique. Na beta déjà na cyber moko na boyo mutanga kombo esimbaki na Atlantis awa easy na Sim, ganhei, graças a Deus ganhei. Votre espérance, Atlantis, il n'y a pas de Chicago. C'est ce que tu vois dans le film. C'est là. Atlantis, c'est où elle est. Na équipe na ye yaba professionnel Paul le prince Aladin Mokili Mobimba alobi le peuple d'abord. Tolobi
ti bokoyoka. Que de visa. Que de visa. Tout ça. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à